Yeah. Yenge kino bandeko nyonso bandeko babundi babunda fumu kimbangu pe baebanso balandaka biso na kati ya émission na biso Kongo ya Bwanya ndi ya bino lelo ndeko Kongolo inga tobi sali mikolo ebele tozali komona na te mikolo ebele tozalaki pe na connecté te suite à makambo ebele kaka boyuka ndenge zalaka le tozongeli bino kaka na série na biso ndenge zalaka toujours mpona kopandaka sango lobi koloposo moyindo mpona kotalisa na moyindo kozanga koyeba na ye kozongisa moyindo na nzela kopesa moyindo susu posa ya kolinga bokoko na ye kopesa moyindo susu posa ya komona ete Afrique ezali bongo source ya nyonso ne tozongeli bongo émission na biso. En tout cas, bolimbisi pena ya mingi po tozangaki mwa décembre to leka tozaki na matanga tozaki na mwa mebele zaki koleka awa ma nyonso ezalaki déjà fixé yango mo tozongeli bino lisusu na kati ya masolo na biso Kongo ya Bwanya mpona bilinga ya Bwanya yambo na kozonsa matondi te pa ya longo kimabel anenene papa na Keju fils pamate tosolinda bango lelo pena mamuke bamekisi kotuta pena ndenge ezalaka vraiment po bayebi na motuya ya sango oya fumu kimbangu motuya na biso te kasi motuya ya sango fumu kimbangu bayebi motuya na biso yango moniki ba meyaki moko la musa biso pena kina tata mais umeli mikolo bosala biso te bwendenge nini mais na mega otasa bango mai mazaleli ndenge ni mamongo zo kende ni ba kompanaki mais toza na bino maele matondo mingi susu na bandeko na ngani so o nyonso ba soutenir biso so na tali bona musika na moni bon El Baraka El Chef bango bazanga te mpona kopesa so ba conseil malgré tout bazanga na ngambo wana mais bazanga pena te mpona kotuta biso pena mais mikolo neni bolali boye no tolali te mona bana fumu bamba lalaka te zaka moi tamo mkepesa mai susu moi absence mon ninga zalaka na ba visa eza na mo réalité belé boye bininga zalaka nde toza na bino tozongeli bino mpona kopandaka sango ka ndenge zalaka kaka toza bongo elenge lokola bino toza bongo mwana pe lokola bino toza pe papa lokola kaka bino mais toza bongo engagement oyo ya kolamusa bayindo to ya kolobelaka bayindo su mingi bilenge na ntina ete elenge amiyeba esika nini atelemeli eloko nini esengeli asala to nini oyo mboka na biso Kongo ezozela to Afrique ezozela ya sala nde nasi bomoni bongo siji na lelo mais ya moto kota bongo na siki ya masolo na biso totomela bongo mbotama elamu na ya konsombangi donc to bien ya te koko parce que bango ni baboteli biso molobeli ya bayindo o tozomona lelo o lelo biso bayindo totaka toloki toyebi ntiki masemono anza toyebi bongo mokili o ndenge zali toyebi bongo ndenge mokili ezokende eza grâce na bango kokonkusu mbangi bango aza molobeli donc baza témoin ya makambo nyonso eleka na kati ya mokili oyo na kati ya mokili ya bayindo bayebi souffrance ya bayindo mpe baza bongo baye oyo bazobetela bongo to bazopesa témoignage mona mokili ya molimo mpo balongo bakoka bongo kolekela balongo bakoka bongo kosunga balongo bakoka bongo kobatelaka bana na bango en tout cas nayebi kesika so bayindo bozwami bokanisaka lelo eza mo mokolo oyo koko moko abotela biso to mama abotela biso molobeli ya bayindo na kombo ya Fumokusu nzala panda na ngola kuna na mboka Kongo nde koko wana kombo na bango koko kusu donc to benga bango mbangi parce que bango za témoin ya maimanso maleka na kati ya musala oyo ya Fumu Kimbangu nembota masusu na ya princesse lukula malawu bino opesa toujours maele opesa toujours bokasi po bana na bino ko rabon ko tamusa bongo sango na bino ba vutuka na bino bayindo na bino ba ko rabon ko panda sango na bino singa so bazami pa mate bino na molimo biso na mosuni donc sans bino toza bongo nil toza bongo lokote to yebongo sala te to yebongo sala lokote pa mate boza bongo ba oyo bopesi bongo kimia epa ya bayindo nde tozongisi matondo pena ya mingi bayonso na wiki Facebook a compliqué ngamo makasi ndo partager po yuka ndenge zala mais Facebook a bloquer ngai na sala te mais na sala kaka po eza musala to pona nde mama likambo ya mokolo malelo yenge kino El Baraka mama likambo ya mokolo malelo zali bongo après avoir commencé ba activité nini changer to nini sengel to changer mais nayebiki baye mingi bakotuna baye mingi bakoloba ke non mingi
bandeko na biso na niveau ya église tobi ki bango ni mingi basepeli vraiment basepeli pena ya makasi pamba te tomoni bango bazo publier bon na Facebook non ba activité zongi ba église zongili ba sepela na makasi mais elo moto senga to elo moto lobaka mingi pa na biso ba indo temo tozana mémoire mo mokuse to bosana makambo to yebaka te lo ni to lobaka yango sala mo difficulté yango sala passe pour comprendre mo mokili ni zotambola mingi temps bozo ba kibéglise fungwa mi to ba activité zongi mingi mazo bosana ki église catholique déjà abana ko ça depuis même depuis balobaka ke ba confiner ba to mais église catholique a toujours ko sambela na sina émission surtout to betara toujours c'était le mamotel l'église catholique to ça nous qui motema mabe église catholique to ça nous le lengeni église catholique et bomma to connaît ko ma to continuer toujours ko ça mabe na kati ya Congo na biso parce que tant bolo belaki ba église zongi bo sepeli mais bobo sana ki catholique ba nenda ko sambela depuis kala ba messe no sala manango déjà ba chorale no ki na bon ba activité na mo toujours ninga za toujours liboso ça passe mingi tout le gâteau ba histoire tout le gâteau ba ninga ni mboka na biso tambola to mboka so ninga nous évoluer tango to lobaka ki depuis mondela ya bon na religion na kati ya Afrique na biso depuis mondela bon aya bon na religion a changer biso ba kombo a changer éducation na biso a changer politique a changer système nyonso na kati ya Afrique donc grâce à catholique ndo mona ke ma bébé les angos na kati ya Afrique to mona ki pasi ya mingi oto mona na Afrique na biso la grâce ya catholique donc za catholique a même pasi wana nyonso abungula makanisa bayindo bakora suko milingate bayindo bakora suko linga so Afrique na bango te bayindo bakora suko lingate ko tonga mboka moyindo so da bimi de Afrique déjà mona ka Afrique ni za lifelo grâce à catholique parce que catholique tanga yi a changer wana biso kombo a baptiser wana biso na kombo ya ndinga na kombo ya Joao premier. Ça veut dire alongole déjà alongole ko linga Afrique to ko linga bongo bon to boko ko neto bon nzambe na yi alongole da ma along achi da ma bemo na kata mutune ke kombo yo lati za kombo mabe religion zo sambela religion mabe et singo za baptême po na baptême ko zwa to baptiser na kombo ya Joao premier o komi ya biso donc o sa la biso comme esclave na biso. Lelo ba activité sont ba église te font ba église malgré to apesi bino ba nombre boza na église mais église catholique déjà et ba na la ba activité na ngo déjà et ba et sambela na ngo donc chaque dimanche ba kenda ba sambela non chaque fois ba cérémonie na ba sala ba cérémonie na bango bolobela ngote zomona to luka to yeba eloko ni église catholique et sala na kati ya Afrique na biso na mingi na kati ya Congo. Parce qu'après ça, on conférence souveraine, mais koka bongo ko bakwa mo ko vandi sa batute pour bakwa mo ko luka bongo mabe bandela parce que ba yeba ki bango mo ba source ya mabe ba ki bango mo ba ki source ya maramo so mabe sala en Afrique ba division ba guerre nini ko créer ko former ba faux politiciens ba faux enseignants ba faux docteurs bango ba na base mabe nyonso. Tant que pesa mon conférence mon sing on a ki bon président conférence wana et là on est malongwa a memela biso après les gars ko finga na kata conférence na ko ina na kata conférence wana lelo et comme ça biso te so église catholique ba na ko mener ba activité na mo depuis que comme ça biso te poto biki ba sa ba o ba sala ka ma be mingi na kata Afrique na biso to luka to bongola makanisi na biso po esunga biso to ko amoko sunga Afrique to ko mona biso to bonga makanisi ndenge nini. Là on peut savoir moi quelques exemples de quelques exercices ou exercices na mutu et c'est ko vanda a me ko sala exercice on a pour et ko bon ko sunga et pour na lobby na yi même pour na bana na yi même pour na société na yi même pour na bayo o azo kambato bayo o na mondinga ndinga congolais atangi classe ya mondeli fumu ko sala le kambo le kambo Ahmed fois congolais atangi classe ya mondeli akena église ya mondeli donc penser neza lokola mondele na kati wana nyonso na termine na tema na catholique parce que na spino le catholique a bomi to zo boma Afrique to bande na soti lelo et puis na même bino nindo changer mentalité na biso pour to ka moko sunga Afrique na biso to ka moko sunga bongo mboka na biso Congo ba o ba travers na politique na biso ba o ba tangi nete la mindele précisément la catholique, l'école catholique.
Même si vous dites que oh, monsieur une école l'état laïque, laïque peut avoir école catholique non, ça va déformer moi muké, bah personne laïque et qui comme école et à l'état mais ça na katia catholique parce que premier cours na moi zoka na katia classe ça bon religion parce que même atanga na laïque na ibini laïque tambulaka. Lelo ba politicien na biso ba bimbo na betelo ya mindele to na kata catholique ba enseignant na biso ba donc ba tout to bina kata Congo na biso na kata Congo ba to maeli to bina kata Congo ba bimbo na école catholique. Donc religion africaine to école était le ya ba indo est formé à ta politicien mon côté. Mabe ono zomo na kata Afrique to mabe zomo na kata Congo eza donc base na ngo eza bongo catholique na église na ngo to na école na ngo. Pour na le bongo parce que muto yo awuti bongo na été la mindele ta awuti bongo na église catholique ta awuti bongo na école ya catholique o va former za ki kolingana no kimundele ko sungana no so ki lelo komi lelo na mbongo to komi lelo muda mbongo to komi lelo na komi na poste mo na Afrique to na Congo faut o penser na ki ya mona maintenant famille na ngaki na poto ya mona za ba benanga ba mbongo na ngatu na ke uchona na poto basali ke ba inisio kiboyo ba inisio kiboyindo na yo batindi olingana kimundele na olingana kimundele ça veut dire nyoso osala ozara basé sur Europe, Amérique, tout pays les commis Asie. Ça veut dire école wana est formé by ote bazo linga bongo Afrique to ba linga bongo Congo na bango est formé by o ba ko linga bongo mikila mindele mikila bapaya. Yango n'est pas si izo kota na Congo lelo. Ça veut dire tant que na école wana ko banana na primaire ti ko kene bongo ti na université ba former nous arabes to arabes ta corruption kaka parce que ko banana na école primaire nanu ba to moda ba tangi na corruption déjà aucune humanité aucune université donc c'est la même chose ba même la bino tant yo continue komi politicien au kamamboka na to ba peso poste mo na kati ya société mo bo oyo ko sala libozala ki ko détourner donc ça vie à détourner donc ko yiba ko sala mabe pour monga no kozwa OK non musi o bon musi OK non soit na Afrique na Europe to na Amérique batangi siote ki o linga Afrique na yo pour ton Afrique na yo batangi siote ki mongo oyo peut-être ba futo to mongo oyo zwa o sala bilo mo kozala pour na bien Afrique na yo parce que to mona ma mozala awa to mona minile ba moni à travers muto yo asali bon société aza base sala compagnie mo po apesa misana ba o baza a apesa misana alongo la chômage na kati ya mboka na bango parce que ye o ya tangi ko tanga na tangi batangi si ko créer mais ko tanga biso batanga so na Afrique batangi so to sala ba sibodone to sala o munela sali biso to ba réparateur so o munela sali biso to ba to sala promotion ya bisalo na bango exemple mutu abimi docteur olera ami kota kati na ye aluka lolenge ni akosala pona ba o bazo na hôpital na ye ba maladie o bazo bela aluka lolenge ni akoko créer bon ba kisi o ko permettre bato bazo bela aswani bango to abigisa bango mais ye azaka wana po kisi o munila sali maladie o baili na kati ya hôpital na ye akiko sala la promotion na komeli kina o mela kinini soto o mela aspirine soto o mela Novalgine akomika ba kisi o mundele o mettre na ye atangiseli to o mettre na ye apesi na kata classe sans tenir compte que mayele o mo zaki na mo ya uzala docteur azana capacité ya kokota kati na ye to ya koluka ko sala ba recherche ba koko na so sala kinini pour big parce que ba koko na biso bazaki ba osoko oye ozana maladi mo songolo pakala oye pa na bango ba opeso kisi donc ça veut dire obiki mbala moko soit obika dans 3 jours parce que na tanga parce que to yo to senga na bino beaucoup na kata histoire boluka boy ba histoire zaki ningi nini ozomona parce que ko na so boy na maladi mutabelaki ba kisi ngo ça eno ça 3 jours so ba pesi mutabiki mbala moko yo etake docteur lelo bimi docteur na université mo boy tellement ça basé na parce que elo ça la meilleure raison qui tant on défendre tant on ça défense na mino bo défendre la mémoire ya moto asalaki peut-être livre mo boy bo défendre la mémoire na binote yango bo ma bino yo ma difficulté tant beaucoup na niveau qui ya défendre mémoire ya bino moko donc mémoire oyo yebito mémoire oyo kamuyo sala beaucoup ma capacité ya okota kati na bino yo ba kino
esengi nanga sala kisi mo boye oyo ekosunga bato mo songolo esengi nanga sala kisi mpona maladi boye lelo corona ele na Afrique to ba na Afrique to na monde oyo basali science na pa mindele bakoti na balaboratoire mpona koluka bakisi nini bango kosala bino ba oyo botangi bongo na etelo ya mindele bozozela bango basala bino makisi basala bino bavaccin bakisi batinda bino na Afrique po bino bobakina posala promo botekela bango ozomona esika ekole nzo boma bino ça veut ekole nzo botangi école catholique to école nini école protestant to nini eza otangisa bino te po former bino boza ba créateur to boza ba bo sala non esala bino boza raba to boza ba promotion ya bilo bomba osala tozonga mona changement ne do changer mentalité na biso to ka bon kolungwa na esprit o munila tikile zo tililo na pesa no ba piste de solution na pesa no eskani munila bomeli biso pourtant bo comprendre que munila bomeli biso awa na e osenga na no bovana bobaki non akwa munila bomeli biso awa na awa esenga to zonga sima pour to ka bon ko réparer ba place wana pour to ka bon ko sa subere o te munila atikile so na Afrique parce que you un docteur. Comment fait-il au sala au sala mo kisite au sunga baba eko sunga mo ba o bazana bazana na hôpital na yo faut que me monga novalgine faut que me monga aspirine faut que me monga faut que me monga ba kiso o mundela sali mais ça docteur utangi usilisi université utangi ozi 10 ans na zo 8 ans c'est ça ba 10 ans so ba 8 ans na habité ba tant aussi bon utangi mo université ozaka incapable ya ko sala kisi oza incapable ya ko yeba ki ngai ni na boye fona na koma ko mikilela ngamoko c'est la même chose atangi business utangi business mais oko ka musala pa mutu non utangi business pour créer business pour créer misala utangi business pour oko vana sona oko sa sous résumé oko ko ta résumé pa bato ba peso musala non ça bon côté tant que to kangama na école mundele tant que to kangama to na confiance à mundele to tika toujours ba petit pe to tika toujours ba subordonné bon parce que bango ba za ba sale loko biso to réparer les bango ba sale loko to sale promotion na ngo catholique et bomé biso dès le début depuis yaki na Afrique na 1482 catholique et bomé so la partir on a déjà depuis on dit quoi animo za baptême na 1491 yango catholique donc depuis la catholique et bomé biso depuis la mundile azaki 3000 jeunes a maki na Portugal a balisi bango basi kuna ba portugaise a sangisi bango a longoli bango esprit ya kimoyindo a longoli bango linga kiboyindo et à partir wana ne biso ba yindo to kufa ki déjà yango wana mundi abomi éducation na biso mundi abomi mode de vie na biso abomi nyoso na biso aeli biso ya bango donc ayezo partie négative na bango amezo positif te parce que so mundiaki malamu na batanzo mundi sa na Afrique mais la biso ba africain ndenge to tangi na ba école na bango ndito ba ke école na bango ndito za nécessaire ba école mo za école mo malamu mais biso ba africain mais to créer akati le biso ba africain to na niveau ya ko sala ma bele minini toza déraciner to longwa et pas ba ko na biso to kangama ba ko ba ninga ya omoni ke to ko mo ko sala lo malonga te lelo a politicien biso ba ko ba ko sala bolamu te pona Afrique parce que batangisi bango ko linga bongo mikila mindele batangisi bango ko yina bongo Afrique na bino donc bongo na yo ko bongo na Afrique te po bi ke so bongo na Afrique ba ko kotela yo ba ko chelo kindoki ba ko selo poison ba tie motema moko boye oye ko yinisa ka Afrique na yo oye ko linga te ko yo linga Afrique non ko linga Afrique na te ko boya ka Afrique na yo osomona donc yango na moto to pesa no mo quelques idées pour permettre na bino boye bake et loko ni to esken to ngato koma poto expliquer bino ke soki to ozalaka toujours ko chara espoir na biso pa ya mundele to za ke mundele ndi aza source to mundele aza malamu pona biso to ba ke fina biso ezala toujours boto no lela chaque fois to no lelaka to no ara parce que non Afrique zo évoluer te parce zo continue en Afrique ma bezo continue toujours en Afrique parce que to pesi confiance mingi pa ya mundele to ba aneni mundele en Afrique o depuis 1482 munila en Afrique maintenant calcul bino batamaile bana calcul depuis 1482 munila en Afrique et loko nya malunga munila memeli biso apa ko bomana ko inana ko boya ba effort baninga ko boya o muninga osala malamu
yango nde mundele ayeli biso, yango nde mundele apesi biso, yango nde mundele apesi biso. Yonde za bino ba mom su o mundele employé na français bolu kona ba langue na biso na lingala les até parce que ba ko na so tanga kala ba ko bomana te qui na sa coup d'état pour nos poste na longa muninga o na pouvoir na poste o non parce que za DG na pour na poste wana fona chili poison na poste wana ba ko so ba makambo na te parce que bino to ba ko so ba ki rekil ba ki ni lo malonga te. Tant on dit au cas en Afrique, tant on a un Congo, à côté bon roi, donc on s'entend on parle roi, un roi, donc ça veut dire dans gouvernement là ça veut dire azaba magistrat azana batu donc to azaba soldat azana no mamutu evanda normal. Ce qu'on a classe ne batang so mabe, ba la que munde apprendre so mamunyoso. Alazo kolata kolia kutambula donc mundele non otalo mamutu alazo biso ozomona ça veut dire mundele abomi bozali na biso à partir école na ya abomi makambo so nyonso parce que école mundele aider biso na lo monter école mundele etini ka toto yinana école mundele sali kaka toto boena entre biso na biso parce que eloko moninga sali faut na critiquer ateza malamu ningi nini tema la linga ka été faut na yina ngana baka non ta o elora bana miki ta o elora buzoba ta o elora boy voir même biso moko même biso mo bayino ozana ndeko na ndaku ndeko no te masala asa elonga malamu yo te mo ozana niveau sala ngote okomoko ke libana ko tonga eza ki mundele ayeli biso ko yinana mundele ayeli biso ko boyana mundele ayeli biso ki yo oko ndima ifora baninga te comment émission to liga na speaker bino comment fait-il IDPS ozalaki bongo opposant natanga président Kabila. Non, président Kabila bomi mboka, président Kabila azo sala malamu te pona Congo, président Kabila boy. Ya côté na pouvoir, ole ba yaye ba sungaye, ba corriger ba erreur au président Kabila salaki, ba comme ba opposant ya muto azanga na kata pouvoir. Parce que président Tshisekedi alaki bongo opposant, yemoko à côté na pouvoir, ba yaye ole ba accompagner musala na ye, ba pesa ye maboko. Mais non, au moins que kaka na kati wana bazo bulisa ye lisusu. Bazo posa na ke manada na manada ya 5 ans, manada ya 5 ans soki o se concentrer te pona robonsa. Bon parce que ba congolais, c'est non congolais baraki dans 5 ans Congo ko bonga, tout dans une année Congo ko bonga. Moko kwa Congo ezo senga 50 ans pe bonga. Ezo senga 3, ezo senga 10 ans pe bonga. Non. Ezo na bana ke fo mutu mo avanda na mutu alinga Congo avandi pe na biki non, ngana vandi apona bonga Congo. To changer mentalité na biso façon ya kokanisa na biso yanto bake et aussi moi nga ba so le ya ki dans la présent mo boye ala pena conscient et là li boso photo dégager na Congo les églises catholiques tous on a la Rome parce que église wana église et ça la mabe ya mingi o ba te belé ba ignorant to ben exemple na 1991 na février je crois le février ba le 12 mois bon sur la bosanité. Église catholique et cela marche et l'on IDPS pour nous que président Mobutu azoboma bongo abomo Congo président Mobutu azabongo abalobaka mambe basala marche yobi combien les personnes va kufa na marche wana au catholique église catholique même bandimi catholique même bandimi ya IDPS même ba oyaki na marche wana parce que soldat wana batira batu na marche wana ba ebele ba kufa na marche wana botu na église catholique jour nini a indemniser bato to jour nini ezalaki avant da kabiki non na 1991 to sala marche mo bato ba kufa to sanga ba famille na so ba bungsa bandeko na bango to aider bango to consoler bango to lukata nini to ko indemniser bango na peno exemple mo awaki na poto awa soki bato ba sali marche mo bato ba kufi yeba yango ki gouvernement dans la droit ya koluka ko sensibiliser ba famille wana to koluka neni ya kokuta na ba famille wana ata ba omona ngo boete mais ba ngo ba sala ngo déjà parce que ba service social awa ezala awa ba okene koluka famille na famille parce que faut ba identifier na bato ba kufinana faut ba identifier bango ba yebiso ba tikeki bana to bana ba famille awa ba koluka ba yeba bilo bongo après avant ko yeba bilo bongo et là on va salaka parce que tout le monde a mutumo akufaki ni par exemple akufaki na nzela voiture boy na ba autoroute wana donc et c'est comme akufelaki ba ocha signe moko wana ba che signe ba ta signe na croix ba che na fleur wana ola saki na mutumo aleka mutumo salaka accident akufaki
si na reconnaissance ba reconnaître na ke mutu mo akufaki bachila si na kwa na bango wana bachaka wana bachina faire na bango wana après avoir osala bongo ba oza bembe wana basatu bakena ngo bakena na mort ba cérémonie basala rapona ko baki non mutu mo akufaki pona ko pesa mutu famille na valeur est-ce que na Congo sala maka bokena ba marche bokena église catholique misarabino botu na église catholique combien bato bakufa o église catholique et quand même pas comme ça monga si akay to monga bakena bo sala mo matanga bo bembe o ekine le jour ni parce que o catholique sala to mona kango soit ça li marche to mona na TV le kaka soit ça asali don to mona na TV le kaka école na bango de la coûte cher to mona ne ba sa école na ba TV bomituna na église catholique lingaka bino po depuis côté en Afrique awa depuis côté en Afrique na 1482 depuis côté en Afrique tilelo yebi combien de église catholique bimi ebomi roi Léopold II boke na YouTube ngati na oloba boke na YouTube boko ta discours roi Léopold II atini ba missionnaire bino kaza ba missionnaire ba nani tuna bino missionnaire da oma mission batini mutu mwa kosala mission mo songolo mutu mwa kene ko bomata oma mission mutu mwa akene kotika mbongo mo apesa pa mutu mo da oma mission da ka te fodaka homme de Dieu non za bongo te parce que biso ba komote ba to kasara ki to biso ba fredo bulaka ke to ba missionnaire to bula missionnaire da mutu mo wasimbi bible mutu mo ati nzamba ndenga alati boye to mutu mo ati kwa mo na kingo non za bongo te oma mission da ka batini osala lo mo songolo kene ko boma mutu mo boye ba pesa 10,000 francs, ba pesa $10,000 mo beno, bo milanga ki mutu ngandi. Za batino misomo songolo. Ba missionnaire o roi Léopold datindaki atine bango ni. Aisi bango kuta après discours na biki. Tant bozo ke ne pas africain. Bobo sanate ki ba yeba ki déjà nzambi. Ba yeba déjà nzambi. Ba ba ki ko boma, ko sala mabe, ko yeba mosa muninga. Ba yeba ki déjà da mabe déjà. To yeba ka on déjà ki mabe to biki ko to na ko mosa muninga, na ko mande ko ngate. Na ko ina ndeko ngate na ko na ba to yeba ki daki ko sala trahison ya mabe ya mo te expliquer bino ke ba ko nzo tanga kala ba yeba cadena te ba yeba hôtel te ba yeba restaurant te ba yeba condom te pour vous dire que ba ko na biso bazaki bazaki na bolingo donc ba yeba ki nene ko vivre entre bango na bango na expliquer bino ba no sa bilanga na kata so sa bilanga na kata mboka elangane zaka bon na pesa un exemple mutu mo akezamba to chef mo akezamba te pona ina famille na non akezamba pona mboka mobimba ça veut dire akende te pas abomaka mpuku to aboma maman mo ke pona famille non aoluka ne maman munene o que permettre que village momelia o ma bolingo ko so bazaki nango o mona ba ko so baki batu mo boy non tata mokeli ayeba ki lolengi na place ki bango mutu asali bilanga na ye asali bilanga oui pona mboka pona asali bilanga pona ye mais asali bilanga po singa pe mboka mobimba sabili asali bilanga kuna muta uti voyage musika zo kende auti voyage musika zo leka so sana nzala ana posa mela mai akena source amelima ya source so mwinge manyoko zana avuzoli manyoko avuzoli nguba alie nguba tanga silisi a placer nguba na a placer ba posa ba nguba na placer manyoko esika wana kolo bilanga o aye tanga amona ke mutu mo aleka ki awa amoni makasa ya nini ya amoni makasa ya nini ya nguba amoni makasa ya ni baposa nini ya manyoka biki no antola tata mokeli musana salaki ya ngoyo tana sungi ndeko kwali yaki ki moyibite yaki donc mutali atiki biloko sika wana lelo mundela bongo libino esprit mundela ayeli bino bougie ayeli bino babilo mo fokanga okanga mon kisita mo boy po non bakonzo ba makamona yawanza no ke soke na YouTube obetika discours ya roi Léopold II ninga tina batina ba missionnaire abiki bote ya bayindo donc ça veut dire elo bote ya bango ekota bango tina kati ya mikono na mikuwa vraiment pourtant bote ya bango bongo ba bosa na te quoi fait mutu mo boy un papa mukolo ti la dondi make de ko ka on a découvert mushi de fleuve Congo ti la dondi make koza to ba bengi alphabet ya mono amonike ba so ça tanga so dazo ba non un alphabet ça nani neti kana na poto na iba anglais te na iba français te tant on va apprendre alphabet na bango on va apprendre le langue na ko placer ba mona bango c'est ça que ba benga alphabet un alphabet mais bien le comme ça on est là au monde dit to ba ke ba ko na bino batanga te ba ke lo te non bon ke ça veut dire ba ko na biso ba zo ba ya so ya degré ni non ça bon moté parce que avant mon là ya bakona so bebe da kotanga bebe ko loba
yango mona ba tant ba ça qui boîte tout ba comme ben go boîte parce que boîte ça na français te koluka yo koluka ba koluka c'est koluka ya na français te parce que so que tant ba comme ça ba ki mitaka la ba nota ba ka sanzete mais botanga na histoire to mona na histoire ba sa rwandinga nku to mona ninga lataka bela malataka to mona ngo. Pour vous dire que tant que mamousu tant que c'est notamment écota bino na mikuwa et tina bino penser même que mais comment fait-il munir ba mamou mais te nga limité za bongote et donc pour na bino bo sukara wana bo za limité tellement c'est que de au cas on a découvert mouchi des fleuves comme au sukara wana au même ko luka au pour ça va penser no que non à part de au cas mais ba ko na mazaki da wana ba no fana da wana déjà. À part des cas où bakona mano kene ofisa pêche kuna bano so bilamba kuna bano to amaya komela kuna mais comment fait-il des cas où découvrir mouchi de fait comme pour na ko na biso to luka to yeba to poussa makanisa et poussa na liboso et pas munele dans la société mais na classe batango so les coq c'est moi kokeriko botuna nanu est-ce que récession wana il fallait que ça pona biso pour na mindele. Parce que biso da basoso batanga basoso da baganga dina na tongo da soso alamu na tongo omoni et on a que tema to vivre na ignorance école batangisi biso de poto kanisa ya on na mekona biso da ke réponse professeur de la opposer réponse o ya donc o ni atangisa ko ni opposer réponse donc o jamais ko lunga o baksa idée na kata non ni avec que c'est lui qui a découvert la mouche de fait comment c'est dire au cas non et ça bon so o répondre ninga mususu yeba ko zéro en plus va na école ba ko wolola yo ba finyo zoba quand so ba 20 personnes dans la classe dans salle de classe ba tuni OK qui a découvert la mouche de fait comment yo bi que non ba ko na biso mais heba na classe ba ko finyo zoba ba ko wololo beno santé ba temso bena no wolola vraiment o ki na soni. Mais pourtant, au peut-être il répond seulement malamu, réponse moi ya maele, mais taxi bon kangi bon maele na ba biki na fo o ba dego kao tellement bon ba ça esprit wana yo peut réponse malamu ba rosteko ba finyo zoba. Pour vous dire que catholique et aider bisoté l'église école a munele et aider biso ne loko moté parce que mutu dia bota madana maele na déjà nzamba tsa pas net oboti mwana bébé ozio chena libele ozi libele ochina munoko ani ko benda yo otangise na école nini mwana ozi libele mwana bébé mwana jou abotemga lelo so ochi libele ozi pemela libele miseli opese libele abanda ko benda déjà otangise liango wapi mwana muke motana muke aibiki so amatesika mobu avaki ta so biki sikana focha achana likolo olaxi liango wapi otangisi liango wapi classe malamu ngozala so bankadaki mayele na biso bankadaki ba vision na biso lenge parce que mwana bota manadona et pas ba congolais comme moi le monsum da mutu pata asa le malamu okisi non abota na don ini dans la dom on za mataki na kati na yango comme ko manifester parce na kimukulu a comprendre le oni za kati na et comme ko se manifester beaucoup bien qui ndugo okisi un explique nous qui mwana bébé abota mi bébé oche libé na munoko abani ko benda sans tenir ko que non o libé les za bilo no folia non c'est le monter moi no benda na munoko déjà o guidende ki non so azobenda bente o cheli bena mnopo e abenda normal tango amatisika mo amoni ki amatisika mo esika mo mulai skela mulai avakita ifa mekano likolone nano tout monde ngo bana ni wasala awa zo comprend amoni ki non esika na mataki na matena normal mais okite comme difficile en faut achema likolata non ata la niveau ya eninga zaleli otangisa ngo na classe tiens tant que tu as l'esprit que école munela elibiso yango eza bolamu na biso to zala bon na perte ya vitesse to na perte ya création to na perte ya mamunyoso c'est dans l'aspect nous catholique elibiso mabe ya mingi o biso le to o biso pour découvrir ba que za mabe ya mingi catholique elibiso et c'est faut o mizo makati na yo o luko yeba donc depuis ya ana 1482 ba sala nini ya malonga. Oui, tu bien voir que oh école na moza non école catholique za école za cher na Congo école catholique to bien ngo ngata na bobokoli banu sana deliver na ngali aibe école bobokoli na tanga bobokoli kele otuna bobokoli kuna so ba futa combien
eza école mo eza cher na Congo na ndenge osakana te me baforma babimisaka bato mo bakidengele bato mo bakreaka te bato mo bakendaka kodefendre kaka bolama mindele parce que lelo église catholique ezolinga division ya président Faci na mese Kabila Kabange eko apporter ni na vie na bango eko apporter ni na bomoi na bango eko apporter ni na politique ya Congo yana za no jiwana lelo ba Congolais bon depuis dollar ekiti ni dollar ekiti oui malamu mingi ba Congolais ba ke osala marche pour na loi mo boye ndeko wana créer ki so ndenge Congolais bozani ki azo vivre na pasi dollars zaki na $20,000 au moins that's bien non buzo ba Congolais that's bien non est-ce que tant que to kolungwa na esprit au monde achela biso tant que to kolungwa na confiance pas ba catholique tant que to kolungwa na confiance pas mindele toyeba ke non o to sala za mabe o to sala za malamu comment fait-il dollars na 20,000 francs au boy ko marcher pour dollar ekita mais ko marcher pour na loi mo boy o kutu e bomi na mboka te o ko esa no lo esa ko de lo mama longa kuna mboka te o ko marcher pour na loi wana mais o bo marcher pour na 20,000 francs e matina $10 donc o bomi no o ndimo ko fa no nzala o ndimo ko mibo no nzala o bo sala marche pour dollar e mati mais o sala marche pour na loi mo boy mutu mo sala loi mo boy o mo décret ya buzo ya Congolais o mo décret buzo ba Congolais tant que comment na niveau ya ko réfléchir normal ne ba ko so ba no réfléchir na tawana de comment to vana ba ke non ne pas na na boye non Congo ne zo ko fa boye singa fa sala boye esinga fa zo sa boye esinga fa to sala boye ko c'est bon na explique no awake au moni ba groupe WhatsApp to sala ba groupe WhatsApp to sala kawana to comme ça ba groupe ya ba réflexion entre biso ba gente to sanganaka to solo la ka lo lengeni to ko monza Congo na biso tout que na koluka ba parti politique ou peut-être musu tomoni ke bazala toujours balinga toujours bitumba ba division tout na koluka bando solo na bango non le to na palu tout même version mo do solo na bango tout ça bon parce que bango ba yebi passe ya Congo sike zali ba yebi passe ya Congo sike bandi ba yebi passe ya Congo ndenge ni zalaka mais basala bon orgueil basala mo kimote mama be zo moi parce que Congo ekofika na période ya Kabila Kabange était Congo kufika na période ya musique Kabila te Congo kufika na tanga Mobutu te Congo kufika na tanga ya Kasavubu te Congo ekufa depuis bongo mondela ya bona 1490 depuis bongo wanzinga ko za bongo baptême na 1491 depuis bongo catholique avanza bongo éducation na politique na marambutu ya combien tout mitu na nanu combien les politiciens africains au catholique abomisi. Oui, que non, Sarkozy, ça guidé par catholique. Parce que l'église est camarabango. Les autres on tombe que activité catholique ça depuis kala. Parce que la cérémonie mon depuis que l'église depuis kala. Tout s'est renseigné, tout luka to yiba. To bima na kondimina que catholique na azapa na bola monation Afrique. Non, to bima na esprit wana. Il y en a tous qui nous quand fait catholique a bimisi bato pour na loi mo ba créer mais aboko bimisa bato pour na 20,000 francs ça pour na $10 la nimi beaucoup fa nzala beaucoup fa nzala ni beaucoup fa nzala mais nimi abo mara pour na loi mo ozomona degré que motema mabe ane wonanga et ça la passe ndo mona ki biso ba Congolais ti do comprendre lo monter tout ça na muto akufa ba kufa te doa mutu bakanga 30 ans na boloko et puis là et puis ça ngaka na comparable Fumuki Mbanguna na Nelson Mandela c'est un traître mutu minde ba trika ba utiliser na ndenge na bango nga robenga Nelson Mandela hérotin na chaka ku parmi ba héros ku te ku sona raison ba mabe musu benga ko comprendre te et ça la passe na motema bo tanga politique à Nelson Mandela Batu to ko honorer batu to pesa lo kum batu ba sankara Thomas Sankara batu ba kwame kuma batu ba Muta Lumumba ba seku to batu pesa ba lo kum bangwa batu ba héros na biso batu to kum sa bango na ndi to bo comparer Fumuki Mbanguna na Nelson Mandela ça la passe mingi ça la souci pour vous dire que tellement t'as ignorant toi bon ba oh tu zangi bon boyebi to milonga to mon déracine to se connecter na ba ko mindele donc ça la bino ça la mama bon
parce que mutu a conscient mutu a miyebi mutu a yebi valeur ya bokoko yebi valeur bongo ya bitumba o ba grand combattant ba bunda ba to ba Thomas Sankara to wa Kwame Nkrumah to ba Mbuta Lumumba akoki jamais kokutia kota Nelson Mandela na place ba héros to na place ba akoki jamais kotia na niveau wana bolanda maloba oui maloba malamu mais yango ndete o to nous les pas neto yango te ba Afrique ba ko les pas na ye tellement ba politiciens so ba soudé parce que ba politiciens nous so mona kana ba ba o ba kina bon église catholique ba o ba kina bon ensemble bon na église catholique ba o ba formé par ba catholique tellement ba comprendre bon ba comprendre ba mon père ingeta en tout cas Marthe Makakala la patronne kuna na Brésil to ba mota mingi question ya malamu mingi omoni elo moto expliquer bino oyeba na aussi mana mamuki catholique déjà a imposant na ningi nyoso catholique déjà atia ba base na donc bisika non to ba bisika parce que so la ninga malamu na conférence nationale salamaka ezaki conférence salama Afrique mobimba ba organiser yango zaki bongo ba catholique na peso moi idée moi malamu pour comprendre catholique aza mère donc ça veut dire yem azokamba ba religion nyoso alors yo mona ba politicien nyoso même kuna en Europe parce que catholique esimi Europe mobimba yango esimi eza comme base na bon ma nyoso basalaka parce que ba kena bon ko kene ko luka ko yeba ndenge mokina ngo tambola ndini ma tambola kuna na politique na bango alors ba président na biso tellement baza formé tellement baza formé na ba école na bango ya catholique ba formé na école na mindele yao ba kena donc baza choix te faut ba kena ko s'incliner pas na bango bana choix te ba pona ko kena ko conseiller pas na bango alors ta ba kena kuna bango ba catholique ba pesa bango forme ni ba otambusa bango Afrique donc on va imposer bon parce que politique tout ça en Afrique la politique to copie pas ya mindele parce que tant de copie parce que tout est dans constitution na biso ezana copier coller ya mindele wana na constitution na politique na biso dans la politique ya mindele éducation totanga wana éducation ya mindele même religion na biso ya mindele alors catholique tant au comme président parce que bon apona nanu tant comme président faut que non pas na bango bon appelle ce conseil alors le conseil appelle ça wana bioza obligé na par exemple so amuki omoni mudora Sankara mudora Lumumba mudora Kwame Nkrumah batana bazaki ba opposer ya mindele donc babiki non babiki bino ko imposer sur le côté beaucoup sur le monter omoni ki ba catholique ba bomisa bango ba boma bango parce que batwa président na biso te ba ignorant bon amona ki église wana ezamba olamu pona mamu bon mona ki bolamu nyoso oto mona to sa mala mukili awa uta na église wana yango esala ki bango bakena kuna bakena pa catholique bakena osenga bango aide bakena osenga bango lolenge ni bango tamu Afrique mais babosana ki église so elo mama so ba yebi histoire na biso ba histoire vraie histoire ya Afrique ningi ni banda Afrique nene kota na pasi ba okena kuna te mais tellement basala teti ya yeba histoire o atanse bon école ba temika na histoire wana bayibi ke histoire na vraie histoire ya on basala ke makambu tu basalaka bakina ngo kuna na kati ya Europe to bakina ngo kuna na kati ya catholique pour catholique apesa bango mode de vie to le lengi ni ba otamza bango politique ya Afrique mais so je vois le vraie histoire ya Afrique to esika passe ya Afrique bandela parce que na pesa mama muki comment fait-il muto yele na pouvoir alobi kino muto alegaki liboso inza bomi Afrique sans tenir compte aluka yebaki passe nyoso wana o mutu na moni to passe wana o mutu na akokite po akwa bongo ko sala bombo lamu ya Afrique et uteli wapi aboyi ko yeba wana ya yebika ke tellement kongoza ke bon président to le kana liboso ngai ki mabe na zi pouvoir ça veut dire passe nyoso mona na kata kongo wana eza kongoza amemi passe wana donc catholique déjà abomara déjà esprit ya ba président na biso to ba politicien na biso alati bango ko ina non yana ndisiki na video awa ainisi biso nyoso ainisi même bolamu yo sali muto asali 5 chantiers net exemple na par exemple awa catholique akabula Kabila Kabange na Fati abosani ke Kabila abandaki projet ya 5 chantiers tango Fati ke ngoluka Kabila peut ali ngatu na ye na 5 chantiers usuka ki wapi ngana bandila wapi. Comment fait-il nous olinga ki muto alonga na pouvoir muto akote sika fa buka oyo muto asala ki liboso abana otonga so a zéro
zoma politique na bonne zalaka donc yo ba lingi yo teke o cause la connecter na mutu alongwa ke liboso ba initie yo même ki boyo monano donc ça veut dire ba lingi teke yo mi linga nanu parce que pour exemple Fati jo a banda ko mi linga ye moko a comprendre pas si ya ba congolais tellement que na Vatican akena pas catholique kuna na vote na l'air d'âme de ligne la kuna tellement que na kuna ba pesa ba conseil ki non au moins ils faut ça la ningi papa lobeli parce que hors de où t'as déjà papa kuna papa qui c'est bon kuna catholique kuna za kuna na Afrique kuna à partir bango pas politicien ya moni ki ba ça division entre ba politicien ya ngambu ya position na majorité majorité présidentielle to ibite ni wazalaka donc politique wana mundela imposer les bango ya mona président nyoso azana droit okende ko ba catholique kuna a s'imposer pas na bango atuni bango makamneni ko travailler pour Afrique les jours où on a la confiance wana ba kolonga na bon esprit na bango ya kocha esprit na bango to makanisa bango pa catholique te pa européen les jours ane ba président na biso ba commence ko libre ko travailler bref ni on a personne preuve que muto wa Thomas Sankara azaki on a confiance à Mineleti. Mais au moins que ba utiliser que mutu aki sima na ye pour aboma pour alongwe na pouvoir pour bacha mutu na pour ba yike mutu na osala selon volonté na bango mutu wa mutu Lumumba tant asengi bon indépendance tant alobi mo vérité o alobi bon na discours na ye ba sali bon OK ba bomisa mutu Lumumba et pas bato ba ka pembe na ye mutu Lumumba ba mutu asaki ba bomisa ye mutu aki pembe na ye mutu wa kwa mekuma mutu wa Sékou Touré tant on sali volonté munelete neza na ba pesa bonda vidéo ba bonda film omoni o Lumumba omoni o Kadhafi omoni o kwa mekuma omoni o Sékou Touré so sali volonté na biso te o sokola ko la bango muto ka président Kabila le père yo so bege la chance de travailler ba tirer que espèce de travail yo ndimi que président en ko avant non ba banga ka yo ba kina ko singa aide pas na bango pa ba catholique catholique c'est bon que non tala boy so sali boy c'est la volonté na biso ndi ozala bien to tiko à l'aise. Vous comprenez? Donc ça veut dire so ba kena bon na catholique parce que ba o ba bimino kuna me kol na bango ta président Kabila ka bang est-ce président Kabila anoke ne kuna pam ta no annoncer conseil na bango non. Vous comprenez? Tellement ba kena pas na bango ba kena senga ba conseil parce que ba tchela bango déjà esprit na ba wiki yo ko sala politique na ote sans que oya pas na biso sans que expliquer lo ni ko sala yana expliquer que batema liboso mzaga ngo zaki wanzinga nku na mi 491 tant azi batema wana tant à comprendre que pas c'est comme en Afrique avant comprendre que bato mo kufa avant politique ngo mabe a commencer à luka sala asa na retour à l'authenticité ne ba ko sala ki ba cha mwana bo mai catholique olingate ke yo sala osala politique sans que ya yeba sans que ya sala ki ya informer maman ça non a olinga beng ça va inviter yo a olinga sala ki ai biso ke non moni politique no ça la boue ça on comprend donc c'est que tant ba comprendre histoire d'Afrique à partir on ni ba ke non catholique non na ko c'est catholique ti bateau tant que vous comprenez politique, on va comprendre histoire, on va comprendre pas si Afrique c'est que banda, n'a partir on est-ce que vous voyez non, c'est que na déconnecté na catholique, tu na déconnecté na se déconnecté na mindeli. Vous comprenez? Donc il y a été ce qui motuna nous aussi moi na autre pesibino. Donc vous voyez que catholique à Afrique a s'imposer à munyo sur les canaux Afrique, on dit que va présent na biso ko bon ko travailler sans bango. Mais les jours où après on va travailler ça bon dans les jours où on va se décider que non na lukana ba passe na biso banda wapi pour la Afrique se développer te pour la Afrique malgré tout ba ta maïla ningi na ningi mais Afrique to ko bon ko kelati catholique elinga biso te depuis que la catholique elinga biso te ba marche tout ça là ils sont intoxiqués par catholique bon la tina ba politique parce que ba politique ba dans la carte catholique on va ba o ba ça dans la carte catholique c'est bon donc ya no ba awa na ba ke e ko senga na biso africain to biso ba congolais le de changer mentalité na biso mentalité to changer à partir que to comprendre histoire na biso to tia o ba passe na biso et pas ba président to luka to sangana parce que tant que to changer tant que to changer na nuté mon éducation na biso o to bon na Afrique kuna ya on est parce que éducation à base éducation à base à nyonso mais biso na Afrique na Congo na biso wana tout ça toujours la même éducation ça veut dire mon na pesa biso plan parce que tu vas ni za la rati donc on va tenir un programme ningi za la
tant parti le programme allez bien sur beaucoup parce que comment fait-il un professeur attendre comme si université mais ako abo comprendre ga université ako abo comprendre te loni ako ko sa bona nature ako abo komi kota na kata nature pour ay beloni ako sala zomona pour vous dire que éducation va peut-être biso wana ils ont permettre biso te to ko abo ko se développer mais aussi ka biso to za toujours ba sous-homme et to za toujours ba auto sala bon ba promotion ba sala tomilinga na kati na biso et c'est ça avant faut changer mentalité na biso parce que congolais azan esprit mo boye muto azan pouvoir lelo bozo inaye bozo fingaye bolingo soutenir ba idée na yeti alors poto ya baki ya ndo expliquer no awake kongo na biso za munene kongo na biso kufa depuis kala tout le monde 1490 depuis mundila ya ka avandeka na 1885 akabola ka Afrique pas à Congo bandaki parce que Congo est bien prévu à roi Léopold D. Alors avant to yebaki Congo oyo Kabila na bomiango to Congo oyo Lumumba nani Mobutu na bomiango to ka to yeba tangu roi Léopold D azali bon Congo et le konya malama sa yebona kata Congo nana yebite ke soko memi 1 kilo ya caoutchouc faut pas kato mabele soit pas kato maboko ça faut pas même sexe na yo nana yebi ngote so amana mobile parce que domona na emi elonga zoloba eza amsoke na YouTube okomona bongo ba crime oyo roi Léopold ya sala bo omona weza wana za mamuté wana zokosela na kosela mutu te bokende bota bo omona yambolo baki Kabila abomi Afrique mituna nanu roi Léopold mindele bazaka awa na Afrique panda ba des années ba vanda eloko nya malamu basalaki eloko nya malamu melaki biso eloko nya malamu o biso leto to vande weki non omoni oyo kasa mundele ngwa zabo eloko nya malamu ndi asali malamu te c'est wala to ba crime be o le pot asali na Congo ba crime belé ya makasi o boko mo kolobela mo point baza mindele lelo boko mo obeta tolo boko mo ganga pamba awa génocide yanto ta to binoke boyebi histoire te bo apprendre bo luka boyeba Congolais lo ma Congolais a orgueil oyebe lo côté mais ozolinga kaka po ola sabato ki yo yebi non oyebiti linga oluka oyeba pasi ya Congo bandi wapi pasi ya Congo pona ni pasi ya Congo zo umela pona ni ba politiciens zo ba ko za bongo libre te po ko mo ko sala pona Congo luko yeba mangamana tout luko se poser ba question ba sotan omoni Congolais a koma ko milinga tant a koma ko se poser ba question et que tinda eke aluka yeba ayeba lo lengeni to ko lunga bongo Congo na biso na échec oyo to comme ça on a réussite parce que lelo bon ça peut-être l'homme na ba solo ne mo kilenzo kendele bon comprendre que eskani ba africain to eskani ba congolais eskani to telemela parce que tango bopeza mabenyo sur Afrique tout mabenyo sur Congo na kati ba président na biso to ça la perte à vitesse yana expliquer bino boluka boyeba pona nini Congo ti les développer te pona nini Congo ti les autres toujours car na pasi car pas les autres continue ko continue à Congo na biso osomona parce que mundela atika zo faux système boba ke mundela kenda non mundela kenda te parce que mundela formé car batu na mindele ndombe atiki batu na ye batu ba travailler na politique ba batu ba formé par mindele ni na no expliquer no bandeli awa alors essayer na biso to essayer na biso by auto to comprendre makambo to kutana na ba politicien wana to expliquer bango comment fait-il yoza au côté de na pouvoir ozi mbongo na yo ozi bana na yo otindi bongo na mikila poto okobunisa mundele ndenge nini bano babeli ozi bano tini bano na poto oko créer médecine sunga bandeko no ndenge nini okolingo créer hôpital nini pona sunga bon population na o sala ngote parce que bana babeli otini na poto mosa babeli otini na poto bani babeli otini na poto pour vous dire que bay oyo basala makambo za bay o munela créer bay o munela former alors biso bay o ta conscient biso bay o to za bongo bay o to yebi bongo bosolo o to moni to sala essayer na to sanganaka to ke na ko luka bango to pesa bango conseil to tesa bango ki ta mambo sala eza benti tambo sala boye ndi mambo eza malamu zomona to sunga bandiko wana
topesa bango loboko topesa bango force oyo esalaki basala bon malamu parce que bapoliticien wana ti lelo bayebi kaka ke so nakomi politicien lelo mbongo nazwa mpo nayebi manda nanga eza 5 ans fo nabomaka mbongo nanga mosika ntango manda nanga esila nakendaka kose réfugie kuna navanda kuna nasisa mbongo nanga kuna mpo na nini parce que politique batiali bango eza politique ya koyinana oyo aza wana asala 5 ans ntango azobima boyebaka ifo bokana ye bopie bosala ye mabe me bakoko naso bavivaka bongo te bakoko naso bavivaka na bolingo bazalaki na bolingo entre bango tant que tochange mentalité na biso matante tochange mentalité na biso tolongola na koyinana entre biso na biso tochange mode de vie na biso tochange éducation na changer tolongola moi so tolongola éducation oyo munde atiela biso wana tolongoli yango tobike non le totanga bokoko na biso no bobula bokoko bon na mena expliquer parce que bike mingi ba mitu na ke tanga bokoko ezaka ko kindoki boye na bokoko za kindoki te parce que koko oyo asalaki bongo boatu ko asalaki bongo mbeli ko asalaki bongo sani ko asalaki bongo nzungu kibondoki zapi na kati wana so bazo ye otanga kibokoko wana za kindoki te parce que kimundele otangi ba otanga na académie de mauvais arts ba ko sala mélange ya argile mais tout na bango comment fait-il ba ko sala bongo sanité comment fait-il ba ko sala bongo nzungu te comment fait-il ba asali bongo eke kwa simi bongo kongo asimi bongo pa na lichette mais aga moko sali lichette te oyo bon oyo egoteka mana mboka na biso poto kwa to ba te to zasubilo pa ba chinois te pa mindele te tena ba sala bona kanebi ni mauvais ba ko sala bon ba Congo ba lichette ba pasola ba nini tutula tant que bozolinga ko ba boko kwa so za nini te yango éducation botanga bon na ba o mindele bozala toujours bon ba o ba réparateur vous avez toujours bon monde sali kisi na yo sali pour moi kisi na yo o teke la munele kisi et c'est na oyeba ki boko na biso éducation tope etela bako na biso eza bon etela bandokité eza bon etela mitema mabete ba forma bon ba mitema mabete ba forma bon ba orienter ba forma bon ba o baza bon ba mayele ba bon ba kelaka parce que quand on a akela bon téléphone même na invention invention mokili la plupart ya bato basali ba invention eza bon mindeli ba bilo rebeto mona ba TV même ba voiture même ba caméra même ba radio ils ont créé par les noirs c'est l'homme noir qui a fait presque tous les inventions là osomona tant que bolinga boye bateke ko ba ko na biso ba kelaki botika bon éducation mindele botika bon éducation o eza bon ezopesa bino eloka malonga te bolinga tolinga tozonga bon na kati ya boko na biso tozonga mona vraie éducation na biso parce que éducation ko na biso etant zoki tant moi azana mukie batanga kana no don ini na azana don nini elon ni singela sala tant azokola bazana cadrer na don wana ya moni etelo ningo mafuta o ezana kata vuvamu bazana pona bokende bo sa ba visite même avant finga no etela bakoko ke na santa vuvamu ke ne ko tala bano batanga kuna etelo ningo mafuta o mona ninge bana batanga ka tango ozonga na ndako na yo obake no en tout cas ezala mieux tout na bakoko na biso parce que bana bazana académie de mauvais arts comment fait-il bo ça la formule ya argile mais bo ça bon ba sanité yeb ça non otanga ningini yanto sabino ki changement de mentalité so singa to changer mode de vie na biso le lenge no tela muninga na yo ta muninga na zui yeba on ki azui bien azui te pas ezate ki asali ki bondoki to ki sinon luku yeba so so munike oza poso yeba luku aposho yeba ki asali ni pa akoma bongo to milinga na entre biso na to milinga na yo mona no tutika na kolula na omoni ko dominer batongi mboka bon bana ki no lo lenga ninga ko tonga mboka na ngai lo lenga ni fasa fa tonga mboka na ngai omoni teta ko shini kutu yo sali nini poto otonga Kongo to bana ko milinga na biso mo to dinga na mboka na biso to longa no esprit ke nzamba ko sala ono ndamba no to longa no esprit wana yo mona senga na bino to luka no ko changer mentalité na biso to sunga bai o na pouvoir to pesa bango loboko
to ngake no ngaza muta kingani boy ngala muta MLC ngala muta FCC ngala muta cash na osunga fachite non yana ba idama na mozana ngo parce que eza apona bien moko na biso comment fait yo lingi otonga Congo yo moko etonga pona mutu moko te Congo etonga pona IDPS te Congo etonga pona MLC te Congo etonga pona cash te Congo etonga pona biso nyonso travail à mutu na mutu sanga biso sali travail ensemble yango ça que Congo etongama comment fait yo linga ke non parti politique ni spécial parti politique ni l'équipe non yango wana te ne sala ke Congo etongama changer mentalité na biso tout le monde espère que Congo etongama parce que Fatina zana da tonga Congo non Congo etonga soto sanga biso nyonso Fatina azuba idea batu nyonso yondo mona ba mboka mile tongama awa banda komi linga nanu yo moko banda kolinga na mboka na yo linga muntu azokamba biso linga echa maboko bake non nenga zana na président na biso to cha maboko po atonga Congo na biso po Congo zoke liboso non ye pas azamda IDPS non yango nete ke tonga Congo na biso yango explique no awa ke président Fachi azaki opposant a continué na pouvoir baye moko kaka baye wa travailler na bango tangi opposant ba comme si ko bundisa ye ba bosa na ke mana za manda 5 ans ba talela biso population totalela ye to senga mino bo changer mentalité ya kosungana to sanga ata biso na biso libala oyo catholique azonga boma pona cash ya je crois cash na FCC ego apporter loko mode pona Congo na biso botika bomba travailler ensemble botika travailler pona bolingo pona bolamu ya Congo. Oh non, ça veut dire Kabila kuna ata un exemple na to so mamuki Mobutu yana kufa Congo bongi yapi Kabila yana ni Kasavu yana kufa Congo bongeli yapi président Kabila le père yana kufa Congo bongeli yapi yo kasi loso bomi Kabila le fils ne Congo bongi to kasi loso otini Kabila le fils na CP Congo bongi mentalité na ozana ma beza na salité yango Congo moye bongiza te tellement yo moni ke parti politique na eza parti politique mo extra onda matinda na mukila a déposer na mukili brou mentalité na la salité déjà longo l'esprit que parti politique na l'équipe parti politique na makasi parti politique na eza dans non longo l'esprit wana cha esprit no ke ba parti politique no se sangani to pesa ni loboko pona osunga Fachi président Fachi nyo secrétaire malamu Congo ko changer mamamu so bon yana pesa un exemple awa comment fait-il bino sali marche pona loi mo songolo pakala bo sala marche pona $10 maintenant 20,000 francs donc on limo ko fa on chaque jour mais au cas où marcher pona loi mo bimi autrement niveau mentalité ça salité bizarre ça désordre donc mutu na biso comme et comment so nento ebiti et comment so nento ebiti to luka to changer mentalité na biso to changer wana ndenge nini to sungana to milingana to linga mboka na biso to linga mndo kamba biso to tika ko ina anta biso na biso ke no ya pa amda MSF na ina to longo l'esprit wana le to mona fumu kusa za wana atia bino bon na imite bo elo ni sala ke bo ina tata wana mtapesa apesa ba piste de solution za ke ikisunga le Congo et puis na kamwa la scène no politicien je me suis dans conférence mon boy bo bengi tata wana avandi wana na kiti a expliquer bino nini o sala ne bona la limite ke Congo ne tikela ka bongo boyo ka tata wana boyo ka e bo fungona matoyi boyo ka tata wana boyo ka ta message wa kopesa bino na cité bo ina entre bino na bino na limite ke MSC o ina IDPS na IDPS o ina lamuka na limite lamuka ina FCC na ndimi yango kututé parce qu'il y a tel sabino a expliquer rabino ma mutu neni mutakoza na muki neni ko ba ko koza la les to bo c'est plus 60 ans 60 de l'indépendance mais faut vous en a soni c'est nous la indépendant Congo ti le faut ça ma faut na Belgique Congo le faut ça ma faut que boke na catholique Congo faut ça ma faut que na boke na France et ça vous indépendance vous avez un hôtel Boluka to sangana union fait la force Boluka tatakuza azawana za asenga bino mbongo te azabena potete bo so neni non asenga bino longo te Boluka bo senga conseil pa na ye même bo ba konza eza pays laïque mais qu'en fait bo conseil religieux africain o moni ki munela inisi bino nyonso ayisi même ba ndeko na bino wa afrique bo ini bango parce que mona awa
tout le monde président Fachi ayambi ba ya catholique ayambi ba ya groupe de prière ayambi ba réveil ayambi ba protestant ayambi ba tout ya ningi na ningi. Mais comment fait-il beaucoup abongo ya mabongo ba ya religion africaine ti? Parce que mon nez yebi que les jours où nous voyons mabongo ba ta religion africaine, ça les jours au Congo ko changer. Les jours au Congo bena moment que Congo ne dans nous vivre Congo na ki akala ils bongo te. Bo pèse la chance, bo pèse la espace. Bo CP là. Tout ça nous que passer de les alobe awake ba ngo ba pasteur ba bomi bongo vision à président Kabila à 80%. Na télé bien aloba mutalobe nga zalate. Mutalobe nga zalate. Alobi ke alors nous on a atteint ba pasteur ba pesa ba musala osala ba bomi vision à président Kabila na 80%. Pour na nini? Pour ngana leki Kongo ke bonga bon so ngana leki Kongo ke bonga bon oti. Elo woni sengedo sala pour na biso pour na Kongo na biso. Tout changer mentalité na biso. Tout changer mode de vie na biso. École otangi linga o développer mécanisme na yo. Parce que elo ça no pas ça que tellement mo tchara espoir na bino na ba diplôme bozwa bubula ke diplôme ndia maele non o l'équipe donc o l'équipe maele no l'équipe diplôme wana diplôme na papier ba qualifier ka non otanga classe mo zaki diplôme donc ya ba personne qualification mo boy otanga ki o le na université otanga le na humanité aussi diplôme na yo OK aussi ezara ba personne titre mais maele ozana ngo et l'équipe papier o wana ozana ngo wana. Si vous essayez de dire, c'est que tellement de maïle que le papier wana linga okene au-delà. Linga okene au-delà. Qu'on soit raté non na docteur na nini oboye. Non, linga ba ke maïle onga za na donc onga za on personne qui na docteur et singa na sala nini. Et lo ni funa sala. Ni singa do changer. Elo ni c'est de changer. Tout changer mon de vie na biso. Kongo na biso ebonga tant que tu ozala ensemble. Kongo ebonga tant que tu olongola ki tu olongola esprit na biso ki mutu ingandi ndaleki ngandi, mutu ingandi ndaleki ngandi non. Kongo ebonga sinon tant tu ozala ki moni maele ya nani ya Jean-Pierre Bemba. Au moins maele ya Martin Fayulu. Tous ensemble. Au moins maele ya nani yo kingandi. Tous ensemble to biki non. Maele wana to luka to pesa ngo na Kongo na biso et tombola Kongo na biso. Changement de mentalité. Moi le temps les président Facha baki état de droit. Biso va to singa président Fala a chango état de devoir. Parce que tant on comprend tant état de droit ba état de droit. Éviter ba de ba yibia, ba de ba yiba rapé. Na limite président Facha na batu moko. Et bien état de droit moto le bilan to bien sens singa na bonga na yeba na rapéter. Mais état de devoir et que permettre nous à côté na likanisi. Parce que il y a beaucoup na classe. Pour ça biki na peut devoir oyo. Dans 5 jours pour nous un devoir oyo. Ça veut dire moi na oluka sala ndenge nyonso. Juste ton nom moi na oluka masana mo wi. Na peso ki mabele ku ba yinga ku na so ba yinga so ya mingi. So na devoir nini ya mathématique. Fona ki mambango epa na lukenga bi ya nena boye mathématique nga na mbulu faut aider ngai. Faisons un lobby. Tout faisons ils ont dans 3 jours. Qui m'a bien ça même so ata musika ningi na ça les fort ba non fona na idée ba masana ngai. Tout quand dans état de devoir il permettre biso ba congolais te ba devoir na ça nini pour na Congo na biso. Même ba politicien, même ba biso petit peuple, même ba parti politique wana et permettre na so te ba ki na devoir mo France la pour na mboka na nga devoir ezani yo moso okoma komituna devoir na ngezani no mona suba na mire boy non c'est fanatique au moins to tsaka bafuna balabala boy ti faut tout ça comme makasiki tout le monde afuna balabala au moins to sala boy faut tika mama ofinga et comme muta comme okasa sikona ndenge na tant comme yo kanisi ya kanisi B yo kanisi C donc tant to kanisi ba ABC to sangisa ensemble to luki solution pour na mboka na biso. Yama baki ezamala mingi président Fachi na bité ka chanza on bon za président ye o lobi za bon mais et aussi na ba permet baki tous il fallait que ça état de devoir et non état de droit. État de droit il a apporté l'eau comme on na parce que là ma famille belé au ti bon surtout tout état de droit.
Il faut combien les personnes au dans la prison, au bakanga bango nzuna mbasala ko te tile dans la prison. So pas ça ben état de toi faut ba landa pa dossier na nyonso. Il faut combien ba bongisi mapangu na bona Congo wana. Mapangu za bango moko mais mutu mo yebi na bote mo lupango na nko, ba kepe na justice ba pesi mutu na ba pesi ba kolo lupango tor, ba zi ba to ba yiba lupango ba pesi mo lupango. Mais tout ce qu'on a état de devoir et qu'on permet na mutu na ba que non, o lupango mninga na osimba ngote na ozangote, o ndaka o elora mninga na osimba ngote. Congo na boy full au photo tout le awa et c'est un autre la fou na palais muta ba devoir ne singa sala tout le monde en état de droit parce que état de droit et ça et apporter locomotive na développement Congo et que ça est locomotive parce que état de droit ti le bakenga mutu moko na ko na mana ko tuté état linga pété équipe nga pété on na mana bango et donc on a singa na binza ki to kota so les président abi état de droit ezara ninga bon mais biso petit peuple to kota na état de devoir et ko permettre na mutu ba devoir na nini pour na bien Congo na biso longona ba futur na so pe longona ba ndeko so ba bona kata religion africain pour moi ba comprendre quand même que et c'est ça ba tout ça la nini ya moins les lots tomo créer ma tomo créer ba idée nini ça pour développer Congo na biso vous comprenez tout le mois tout on esprit na que non ba état de droit et apporter et logo mon côté na Congo na biso vous comprenez il a apporté le mot na Congo na biso bolimi sibaneko vous comprenez donc to linga ba ke to kota na état de devoir ya on na ba ke loki elo ni singi na biso to changer elo koni ni biso ba Congo to changer to longo l'esprit na ki palu eleki lamuka to longo ba esprit wana to luka to sangana to cha état de devoir to cha ke par chaque parti politique za na devoir ni na ngona na batu na yi esengela apporter ni na Congo na biso esengela mani na malongo na kata mbuka na biso yango ni za nécessaire yango ni nécessaire tout ça pour na fingati so na attaquer catholique parce que catholique a na base si 100% ma base na Congo catholique a na 99% ma base na Congo c'est on est que non ça ba église ça ba école forma parce que école on est formé batama ben na kata Congo na biso parce que muto da politicien muto azi mongo na Congo ko fait mongo no ogoto na Congo te o créer ba compagnie na Congo te mais o ko boma mongo na poto formé par ba catholique quand fait muto na pouvoir soit le na pouvoir faut bien muto ko na pouvoir sika po tindika aboma mutu wana to aina mutu wana pona nini. Si c'est vrai, ben on te ali lobandamba solo. Si c'est vrai que bon on bateau balinga pena peuple congolais. Pour ni bolinga division, pour ni bolinga ba ko faire chaque jour, pour ni bolinga bateau banyo comme papa pour na nini. Pour vous dire que catholique atikala jamais ko linga biso. Na bi que ma beno na Congo 99% eza ma beza donc eza ma beza et na catholique parce que bayana va formé par ba catholique. To finga bango te to peta la vérité so on tembe kende ko luka kende ba archive parce que roi Léopold atika discours akuna kende otala ngate mna sala ngana lo bango te tanga tna mission ba te ya biso tina kata mikuwa mais a mentionné abike boye bake ba africain wana ba yeba de nzambe ba yeba ki ko boma ko finga ko iba ko sala mabe ba yeba ba yeba da mabe déjà alors tant catholique ayi yebsanga yupo na nyolinga oyina ndeku no asalika bolamu da ça veut dire pour azam parti politique na minote ogoni mabolamu na ete ogoni mateke o asalisa malamu non pour vous dire que l'église bokene ba wana bomba ke na église mo ke na ba église kara moko basami la peka mutu moko comment fait boza bolingo ta bino bolinganité comment fait bolinganité pour vous dire que tant que tozalaka wana tant que toyeba ke mutu aleki ngani boye tema catholique pesa azo apporter ma benne et pas ba politique na biso mboka na etira bongata mukolo mote to biki tema bana fumukima wazali tema bayo baza conscient bazali tema zo ke bona centenaire fumukima ko ngane etikala bona pasité chanzimi ozala c'est fumukima lo bango et il faut à prophétiser pour na Afrique à prophétiser pour na Congo boye baki suka Congo to osepela
katoya akosala mamafongo na ye katoya akosala nyonso akosala akoki koboma ne combien bato akoboma ne bokoboma boyebaki ata bobomi 1000 10 bakoya ata bobomi 100 boyebaki moko oyaka mpona lobela bayindo tomina période toprépare topare centenaire afumuki mbangu tokolobela ngo kala mingi te esenge na moyindo osala nini yango eziminoki esenge na moyindo akota na état de devoir et non état de droit parce que na état de devoir okoyeba eloko nini olingi osala mpona kongo na biso to bolamu nini omema mpona kongo na biso ozomona bandeko esalaka mpasi mingi boyebake tolingaka kongo lokola bino bolingaka kongo yango tolingaka ke tolongola division wana oyo tozala wana biso na biso tolongola bokabwani oyo tozala wana biso na biso tolongola ke moto wana yalekiki ngandi non topesa na makasi parce que moto na moto aza na don na ye moto na moto aza na mayele nzambe apesa ye parce que mayele na yo sosanso na mayele ya motu kingandi eosalaka force wana ebima mpo toyeba nini ya kotombola kongo na biso parce que poto oyo etongami te ke parce que Trudeau aza na pouvoir abika inga te bana na pouvoir na kotonga nyonso non eza bongo te tomonaka awa bagouverneur ba province bazalaka bagouverneur ba cité bazalaka toza na province ya Alberta Alberta eza na taxe nango Québec eza na taxe nango Newfoundland eza na taxe nango ozomona ke bato na bato bazosala mpona bolamu ya Canada mais nyonso donc mpona bon asali bolamu mpona bolamu ya province mais nyonso ezokende osala mpona bolamu ya Canada mobimba tanke tokoyeba bongo tanke tokocomprendre ke Afrique tokongo ekotonga mpona motu moko te le jour wana nde tozasiko mokano bake non apartir lelo motu moko takoya mpona aintoxike biso donc fo tosala bolamu mpona kongo na biso ozomona parce que mundele mo ntango otonga awa atongaka teke mpo ngai na Trudeau na pouvoir ngai na otongaka mpona ngai non atongaka mpona bato nyonso bomonaki banzela ezotongama awa mbongo oyo pata biso tosala awa mbongo bato basala awa taxe wana ezokende ezonga bona na gouvernement ezonga bongo na province na biso awa province etongisa baprince etongisa ekresi misala misusu esunga baye oyo baza bongo na bahomme de veya esunga baye oyo baza badisability yango wana oyo esengi biso bafrika tosala tolongolaki ngai nazwi mbongo na ngai natindi mbongo na ngai kaka na Europe parce que mbongo tina na Europe yango esalaka esala misala na bongo malamu ntango bokokenda mpe orécupere mbongo wana boyebi ndenge esukilaka bino bakoma mpesa bino bacondition avuza mbongo wana fosala boye avuza mbongo wana fozongisa boyebi makambo asalaka bino boyebi bango bien boyebi kaka ndenge ezalaka alors toluka toyebake kolinga kongo tokota na état de devoir toluka toyebake kolinga kongo eyebana na mpa na nga moko kolinga kongo eyebana na mpona moto apembe na nga kolinga kongo eyebana mpona biso nyonso totoka moko kotonga kongo na biso ozomona kolinga kongo ezalaka teke mpona nzamda lamuka mpona mta FCC mta MLC yango nde ezalaki biso tokotonga kongo no eza bongo te kolinga kongo ebandaki mpana yo bana yo moko nanu osangisi bato nyonso biki na kongo eza monene esika na biso nyonso tokota na mosala ya kotonga kongo na biso ndelo ezalaki na sujet oyo bake eloko nini esengi mpo tosala mpona kochange bongo mboka na biso tokota na état de devoir état de devoir esalaka ekopermettre biso epresente ngai na yo epermettre ngai na yo tolinga kongo mpo totonga kongo na biso ekopermettre biso ke tosoutenir misala oyo faci tosala ekopermettre biso ke à chaque parti politique oyo toassista oyo tozalaka topesa bango makanisi ke non tosangana mpo toka moko kotonga kongo nayebi nazalaki mwa molai mpo na bino lelo batondo mingi na bainso bopesaki nga bongo ntango na bino mpena kotala biso tosi molongo na vraiment na tata Kimabel anene pamba te bango pena ba meya pena kolamusa pe apesa bongo sujet moko ya malamu tosi molongo na pena na bavutuka nyonso na kati ya Kongo kuna lelo esprit ya ba 30 minutes elongwe esprit ya ba 20 minutes elongwe esprit ba elongwe donc pena ke komi na ndako na biso moko longwe na pena longwe na fumukusu pamba te bango bazolemba te bazopesaka toujours boyebi mpe baafrikain bakamoko koyeba lolenge nini lolenge nini bakosala mpona bongo koluka bongo kopesa bongo bokasi na bango tokomi na chaine babengaka bongo Vuvamu TV
eza sengo mingi lobi na milu na mike heroine bozanga te bozala pena na ya mingi mpona bongo kotombela bongo fumukimango bakoko mpe balongo kozonza bongo matondo ya mingi pamba te nga mpe longo bongo ya fondation bakozanga te mpona kozala wana mpona kopesa bongo longo na fumukimbango esalanga esengo mingi ntango omonaki bayini bazosepela esalanga esengo mingi ntango omonaki bayini bazota toloke fumukimbango aza ya biso tokoyebaka valeur ya fumukimbango ntange kolongolaka bongo esprit ke bakoka mindele baleki bakoko na biso nde toyeba valeur ya fumukimbango 30 ans na boloko na prison ya 8 cm je crois ezalaki 8 cm fimbu matin midi soir yaya ozoki na mokongo bazongisi na mai ya mungwa 30 ans na boloko na affaire so nati bango na affaire na totaka tolo na affaire bana nga bazo ba fumukimbango na affaire bandeko na ba bifumukimbango na affaire to papa na komina nga nga futuka abi nga so na koma botilanga te tala esala nga lolendo komona papa boti abi nga futuka sa komina apeso moda bike futuka boni esala nga sengo Nena biki be batanga ntiki masemono anza so na Brésil kuna moni mat makakala atanga ntiki masemono anza ka a partir ya ba message odo to transmettre pa bandeko bande wanimo otanga bongo otanga montiko esengo mingi ne anzi matondo ya mingi na bafutuka matondo mingi na banso babunda bonso ngafumukimango pona onza mo moyindo na nzela na ye pona onza mo moyindo ayeba esikani atelemeli matondo na bino mingi matondo mino bafutuka nzo basaliki lelo to koma na chaîne na biso matondo mina fumukimbango longo na bangunza matondo mina fumukusu elongo na bangunza matondo na bino na musala bosala fumu to biki bozo mériter pena ba honneur vraiment ne pona le to suki awa zaki mo mulai mais pona zaki mulai ngeta mais pona otasa bino ba piste lo ndo esengo sala to ko dans état de devoir changement de sala pona lelo ba zonse ba activité lelo bolongo la expliquer que na église bolongo expliquer que non faut église non to ko en état de devoir to linga bongo mboka na biso to linga bongo kibo biso to sunga ba politicien na biso baza bongo ba ignorant to sunga bango to pesa bongo kasi to longo l'esprit que facha otonga Kongo imoko to longo explique la muka ne leki IDPS to longo explique IDPS leki FCC to longo explique IDPS leki palu to longo l'esprit na to tient l'esprit que to sanga bango ensemble to kota en état de devoir po bango na bango ba politicien na ba ke mbongo na zale na Congo na otina na Europe te na otina na Amérique te fanatique na Congo na créer misala na Congo na créer hôpital na créer mamusa la ke le permettre biso na Congo to kuma mona misala ebele yo pe muto na pouvoir longo esprit que songa lena longo na pouvoir muto akota sika to tia mbeya longo esprit wana tant yo kota na pouvoir et sera yo suki muto ya mundami bale a continuer sika yo bandeli engo bateke tema yo bandaki wana tema yo suki muto ayinaki wana tema no linga ote tant na pouvoir tant ya okota abuka abana sima yango mo ke konzo développer te to longo l'état de droit ou alors bien sûr état de droit na to longo na mituna biso to tia état de devoir na mituna biso na makanisi na biso na maile na biso na bomoto na biso na tango tambo na nzobi ke na ko boka sachet na balabala te na ko suba na balabala te na ko tika poubelle te na palais po écouter bangungi na yebelo na osala pona Kongo na biso to sanga na po to na Kongo na biso ondaki maloba na biso ndeko na bino Kongo lo yenga moka no pandisa ngona kati ya YouTube na kati ya Congo Conscient TV pe na kati bongo ya Facebook na biso masolo bojo Kongo pe masolo ya kati bola na biso po tera te pona ofinga bino boza ba emo Kongo la peuple mo oso ya miyebi awasa mara mo weka musabatu etema to miyebi te yango moni ki tusa bongo to bongo ta bazododo bata masanga bata ba ambiance bata buzoba même avec les temps de big simba ne kimia ya fumukimango eza mono mboto ya bino nyoso bakoko nde to sepela bongo lelo mbotama ya koko kusu tika ete akwa bongo ko ile so mapamboli nzembo na bombe kala mingi te ko tamona YouTube je crois ti ba lobby déjà ko ta bongo nzembo na bango ça pe sengo mingi to ka bongo lolenge bongo ba ya melody tata lusango sango ayemeli bongo koko kusu eza bongo malamu mingi ni to siki bongo na koma fumukimbango pe to ko tani bongo lobby dimanche ndenge balomba omela biso atondo mingi na banso zakiana donc si bongo kimia fumukimango za mwana moto na bino bye.